Alléluia, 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 alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. Prions. Éternel Père de gloire, je te remercie et te bénis, mon Dieu, Seigneur du ciel et de la terre, de m'avoir donné à nouveau l'opportunité de partager ta parole sainte à tes enfants. Que ton esprit m'anime, ô Dieu, afin que tout ce qui sortira par le canon de ma bouche ne mane pas de moi, mais de toi. Et je prends l'autorité contre tout esprit qui ne confesse pas ton nom à ces lieux. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, je les jette dans les lieux arides. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, notre thème d'aujourd'hui, je l'ai intitulé « Es-tu vraiment digne d'être appelé un vase d'honneur ?» Thème tiré sur les Écritures de 2 Timothée 2:20. Dans 2 Timothée 2:20, la Bible déclare « Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y en a aussi de bois et de terre. Les uns sont des vases d'honneur et les autres sont d'un usage vil. » Bien-aimés dans le Seigneur, tout chrétien par nature est un vase de terre, parce que de la terre proviennent l'or et l'argent, et même le bois par ses racines. Mais le vase de bois et de la terre représente ici les incrédules, le pasteur, le soi-disant serviteur de Dieu, qui amène des fausses doctrines ou des faux enseignements dans l'église du Seigneur pour nuire la vie tant spirituelle, morale que physique des enfants de Dieu suite à leur mauvais comportement ambigu, indigne, les acolytes du diable qui font l'évangélisation d'égarements ou sataniques au crédit de leur père qui est Satan, le diable, le chef, l'instigateur des antivaleurs. Bien-aimés dans le Seigneur, un vase d'honneur ressemble à un homme qui s'éloigne de l'iniquité, qui s'abstienne au mal, homme honnête et de paix, sanctifié et utile pour les bonnes œuvres. Un homme de valeur, dont sa façon d'être plaît toujours à l'Éternel. Il ne marche pas selon les conseils de méchants, ne s'arrête pas sur la voie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Dès que molingami eloko na lingina talisa bino na mokolo na lelo ezali eloko ya motuya. Oyo tozali ko benga ndenge Biblia ekomi na makomi na Timothée vase d'honneur, azali moto oya banga kanzambe, azali moto oya tambola kanabo yengebene, azali moto oya tambola kanabo tosi, azali moto oya azali litatoli na miso na bato, azali moto oyo molimo mosantu epunza punza kati na ye, azali moto oyo molimo mosantu ezali permanent kati na bomo ina ye, azali moto oya sangisaka bayi bazali na egarema pekola bango nzela na nkolo na yango moto ya lolenge wana oyo azali kosala makambo ya lolenge wana yenda azali na kalite nyonso tu oyo to Bible azali kotalisa ete azali vase d'honneur. Alors oyo azali kosala makambo oyo ekokani na maye tosili kotalisa te sasa yipi na bakalite ya vase d'honneur, azali vase ya usage vil ndeko molingami. Na yango vase d'honneur pour na sorcellerie bino bo comprendre pe loko ngina lo banabino ezali lokola yo na ndako na yo par exemple surtout na basité na Kisasa au sali fête par exemple. Alors na fête na yo ba koya kolia na kati o kamati basani ya mbele na ndako obimiseli bango po ete balia. Alors basusu o kamatele mususu basani o basala kana ba papier ba carton dazo oyo batia kaka biloko ya kokauka oyo ezanga supu. Mais boyo bazali kolia na sani ya mbele bakoyi kotia supu akamati lutu atoki ameli. Kasi oyo azali kolia na basani oyo ezali ya papier bakoyi kotia supu te nokite ekobeba lem supu papier ekopasuka. Na yango oyo akolia na sani ya mbele ezali ko représenter sani ya mbele lokola ezali vase d'honneur. Po ete soki basisi kolia okosukola yango po ete ezala propre kamata yango okene kokotisa yango okobomba yango na kati ya ndako. Po ete kobatela yango pa soki kwe na se pasuki. Kasi oyo ezali ya papier okobatela yango te po ete soki bato basilisi kopambola manakolia na yango okamata yango okei kobwaka na poubelle po ete ezali ya usage unique. Ezanga tina ezana tina mokote okoki kosalela yango susu mbala mibale te. Kaka tango bato bale esili okamati yango obwaki. Donc on ezali ba vase ya usage vil. Kasi oyo ezali vase d'honneur okamata yango lokwa na laksibino ndakisa ya sani ya mbele okamata yango osukulu opangusi yango kitoko okei kozongisa yango soit na armoire na auto sika yo obombaka yango. Po ete ezali eloko ya motuya osombaki yango na motuya okoki kolinga tete ezali sika n'importe comment po ete sui bana bako sakana ekoki koleka na kobeba ndeko molingami.
Un vase d'honneur ne vit pas selon le train de ce monde, mais selon la volonté de Dieu. Homme qui ne suit pas la doctrine de Balaam, bâti sur les salaires et l'iniquité, c'est-à-dire la corruption et le mal, mais censé à être toujours à l'écoute du Saint-Esprit pour le bien de leur ou de sa communauté, et j'en passe. Alléluia. Moto oyo azali vase d'honneur, azali moto oyo atambolaka na ainsi dit l'Éternel. Moto oyo azali vase d'honneur, azali moto oyo avivaka na doctrine ya Balaam ete. Doctrine ya Balaam eli koloba nini? Ya lokoso ya moyibi ya mbongo, ya lokuta, ya kosala bato mabe, ya koboma bato, ya kolakela bato mabe, ya ngonde ezali doctrine ya Balaam. Kati moto oyo azali na vase d'honneur, azali moto oyo alekaka na kopambola ndeko molinga mi. Oyo azalaka seko, matoi na ye azalaka seko na liloba na Nzambe, eloko nini molimo mosantu akoloba na ngai po ete na lesa na bana na Nzambe, mai nini ya komele molimo mosantu akopesa na ngai po ete na teya baye bazali banzengeneke bangai ndeko. Ye wana azali moto oyo bazali kobenga vase d'honneur. Alléluia. Homme de qualité, plein d'esprit, qui s'accroche toujours à l'Éternel pour dispenser la pensée de Dieu aux autres. Alléluia. Azali moto, oyo azali mise à part, oyo azali wana, kaka pona ko yoka liloba na Nzambe, pona ko kamata yango, ko kene ko teya basusu, baye bazali ko tambola lokola mbwa, baye bankolo, asunga bango, balongwe epai na moni shetani, bakoma epai na nkolo. Yende azali moto oyo biso tozali kobenga vase d'honneur oyo atalaka mokilite oyo atalaka seko ekulusu na Yesu Kristu pona kosunga basusu baleka na kobikisama. C'est pourquoi apôtre Paul nous dit dans 1 Corinthiens 9, 27, mais je traite durement mon corps et je le tiens assujetti, de peur d'être moi-même désapprouvé après avoir prêché aux autres. Donc si bien-aimé, l'apôtre Paul s'est battu à Mordicus, corps et âme, durant son pèlerinage terrestre. Ce fut pour avoir sa couronne auprès de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, nul ne pourrait avoir la dite couronne sans être un vase d'honneur. Thomas Paul, alobinini. Thomas Paul alobi ete ngai Thomas Paul oyo bino boyebi apôtre oyo na sala ba makambo ya ndenge na ndenge oyo na lamisa ba kufi oyo na telemisa ba ibazali na maladi oyo na sala ba miracle ya ndenge na ndenge kasi ngai Thomas Paul nazali seko kobunda po ete na kwa motole na ngai na boye ete na mokolo wana ba ngai na teyaki bakota na lola bongo ngai na kota te na yango esengeli na ngai kobunda a Mordicus, c'est-à-dire corps et âme na makasi yon soto ezali kati na bomo na ngai o ezali na pouvoir na ngai po ete ngai na jouir pe elongo na Yesu Kristo na mesa na bomo na nouvelle Jérusalem. Alléluia. Na yango Thomas Paulo azalaki vase d'honneur. Soki tolingi tozala vase d'honneur esengeli na biso tolanda ndakisa ya Thomas Paulo po ete soki tolandi ndakisa ya Thomas Paulo tokozwa couronne. Or couronne wana okoki jamais kozwa yango ndeko molinga mi soki ozali vase d'honneur te ato kumisi na bongwana kasi soki yo ozali vase d'honneur te okukota na lola te okozwa couronne te po ete Thomas Paulo yepa ko ikoloba te abongwana po ete tanga ko yakili kolona mpunda ezala mabenyo sotu ya salaka nkolo me lokola sila ko yambola masumu na ye Thomas Paulo alekaki na ko bongwana Thomas Paulo akomaki exemple na miso na bato Thomas Paulo akomaki litato na miso na bato. Alors, yo moto zali koloba obongwana kasi soki ozali kosala lokola Thomas Paulo te ya kote ya baninga sango malamu ya kokila pona kosunga baninga ya kobondela pona bazali na bokono ya kosunga bazali na mpasi ya kopesa bazangi lokola ndeko Thomas Paulo azali kosala te ndeko na ngai ozali kosala mosala na punda Nzambe akoyebaka yo na mokolo moko te ndeko molinga mi na yango esengeli na biso tolanda ndakisa ya Thomas Paulo tozala bato bazali batelemi kati na liloba na Nzambe sur les rocs po ete na mokolo wana tokota ndeko molinga mi po ete le royaume des cieux ce sont des violents qui s'en emparent na yango esengeli na biso tobunda a Mordicus pona kokota na lola ndeko na ngai. Donc si nous ne battons pas comme fut le cas de Paul au finish nous serons des vases à usage vil. Po ete soki tozali ko bundate lokola Thomas Paulo abundaki tokozala ba vase ya usage vil on atalisaki bino basani ya papier ndeko na ngai
N'engwe sengeli na biso to bunda. Pour être de vase à usage vil qui représente un homme qui n'a pas de vigueur spirituelle, froid comme une pierre tombale, bien que vivant mais semblable à un torchon auprès de sa communauté. Pour être soki ozali vase ya usage vil, okozala na valeur te na miso na bato, okozala moto oyo molimo na nzambe ezali kovanda kati na bomo na ete. Pour être Bible lobi kati na makomi na Apocalypse, alingi tozala bouillant, alingi tozala tiède, tozala froid comme une pierre tombale. Na yango soki yo ndeko molinga mi, yo ozali na moto te ndoko, nzambe akovomir yo, pour être yebi yo te, akoyebaka yo na mokolo moko te. Alléluia. Qui ne marche pas selon la vérité de Dieu, mais du fils de la rébellion, qui n'est autre que Satan, le diable. Na yango soki yo ozali na vigueur spirituelle te, soki yo ozali kotambola na kobanga nzambe te, soki yo ozali kosala makambo oyo ezali kopesa lokumu te pa na nkolo, ozali na kaya nzambe te, ozali na kaya moyini shetani, yenda azali tata na yo, yo ozali koakomplir kati na mokili ba désir ya tata na yo oyo azali moyini shetani nde ekomami na makomi ndeko molingami. Timothée 2, 15 à 18. Et puis Timothée 1 à verset 20. C'est-à-dire, wana bokotanga ngona ndako, mais sikoyo ngana botali sabino, il y a Timothée de 15 à 18 na otanga na komo na Yesu. La Bible dit, efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. Alléluia. Évite les discours vains et profanes, car ceux qui les tiennent avanceront toujours plus d'impiété, et leur parole rongera comme gangrène. De ce nombre sont Hyménée et Philète, qui sont détournés de la vérité, disant que la résurrection est déjà arrivée, et qui renversent la foi de quelques-uns. Donc c'est pourquoi ils furent livrés à Satan par l'apôtre Paul. Alors, qui furent-ils? Les serviteurs soi-disant de Dieu dans l'église de Jésus-Christ. Alléluia. Awandeko, Bible zali kotali saete, esengeli na biso kotele mangui, kote ya liloba na nzambe na bosolo, esengeli na biso kotambola ne makomi ezali kotinda, esengeli na biso baito kobimisa kati na bipemo na biso, ezala ya kotonga, ezala ya kopanza te, ezala ya komema, baye bazali kosufri na igarema, baye ba Yesu, ezala ya komema, baye bazali na mpasi, bamona Yesu, baleka na kozwa libiki, baleka na kotatula Yesu. Kasi bandeko oyo mibale, Hyménée na Philète, batambolaki na lolenge oyo epesaki lokumu te epai na nzambe, batambolaki na lolenge na bokeseni yango bazalaki kokamata bato na kati na église na nkolo ko détourner bango na volonté ya nzambe pona komema bango na bokeseni yango Thomas Paulo asilikaki na komo na Yesu abwakaki bango na maboko na mwini shetani. Na yango bino bato bozali koyoka ngai sasa yepe bolanda exemple ya Hyménée na Philète, parce que soki bolandi yango boko bwakama na maboko ya mwini shetani ndenge Thomas Paulo abwakaki bandeko oyo. Donc il faut tozala modèle, totambola na ainsi dit l'Éternel, tobanga Yesu, totika makambo ya pamba pamba, ya koboma bato, ya koloko, ya koyiba, ya kosala occultisme, ya kosala oyo nyonso tu oyo ezali kitoko te na miso na bato, ya ba réunion ya soloka, ya kosala makambo oyo nkolo alingi te ete ekutama na biso na bomoi na biso. Na yango soki tozali toujours s'accrocher na misala ya monde, tokozala rejeté, tokobwaka mandeko molingami lokola babwakaki Hyménée na Philète na epai ya mwini shatani. Na yango bango ndenge bazali wana ba déjà disqualifié, bakomi ba vase ya usage vil oyo ezali sani ya ba papier, bango bakokende kolia te na Yesu na mesa na bomoi po ete o bango bazali kosala ezali contraire à la volonté de Dieu. Croyant être des vases d'honneur, or ils furent des vases à usage vil. Bango bakanisa ki ete tango bazali kotea liloba na nzambe kati na ndako na ba église, tango bazali kosala songolo pakala kotea bakotea bokeseni na kati na tonga na nkolo, bango bakanisa ki ete bali ba vase d'honneur, nzokande bakomaki déjà ba vase ya usage vil ndeko molingami. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous donne un autre exemple. Dans les Écritures de Daniel 5, 1 à 4, la Bible déclare:
Le roi Belchestar donna un grand festin à ses grands, au nombre de 1000, et il but du vin en présence de leur présence. Belchestar, animé par le vin, fit apporter les vases d'or, d'argent que son père Nabuchodonosor avait enlevé du temple de Jérusalem, afin que le roi et ses grands, ses femmes et ses concubines s'en servirent pour boire. Awa Bible kotali sanini. Ete roi Belchestar azalaki roi. A remplaçaka na kiti ya bokonzi ya tata na ye Nabuchodonosor. Or Nabuchodonosor azalaki roi oyo akendaka kokamatala makasi bakupe oyo ya elambo oyo ezalaki koservir na sacerdoce na nkolo na kanti ya tempelo ya Jerusalem, akei koyiba yango na makasi kokamata kobotola pe ayaka nango na kati na pale na ye. Alors roi wana alekaka na kokufa, pe mwana na ye Belchestar alekaka na kokitana. Alors Belchestar asalaka fete ndeko molingami, abengisi boya ye banzengeneke baye baye bazalaki kosala na ye, peut-être na administration na ye baye bazalaki barua, boye bazalaki ba collègue na ye, boye bazalaki kobenga ye patron, boye bazalaki ba collaborateur na ye, bango nyonso tu bayaki pona lipati feti oyo roi asalaki ndeko molingami. Na yango roi ameli masanga na baninga na ye. Bible kotalisa ete azalaki ye mokote, azalaki na molimo ya bikobo, po ete Bible lobi ete il était avec ses femmes et ses concubines. Na basi na ye, na ba makango na ye, bango nyonso tu bakutamaki wana. Roi ameli devant bato ba invité na ye a Marco ya bengisaki na ndenge na ye, bo bazali na ye na bo moko spirituellement. Roi ameli te abengi basali na lobi bokota na kati ya ndako. Bokende kokamata bakoupe d'or et d'argent oyo papa na ngai Nabuchodonosor akamataka na etonga ya monene ya Jerusalem, boya nango awa na sengeli na yango pona komele molonda na ngai. Na yango Bible kotalisa ete bayeli ye bakoupe wana, tango roi akamati bakoupe wana, roi akamati masanga batieli na bakoupe wana, babongeli ye masanga, atieli ye molonda na kati, roi ameli. Et puis Bible bete il but à gogondeko, bameli, abangi nzambe te, amoni nzambe pamba na miso na ye, eloko oyo bazale komela elambo, eloko oyo eko servir na sacerdoce na nkolo na kati na etonga. Roi kamati yango amimoni bagalo na ye oyo azalaki nango kati na mokili na se eye, atali ba couronne o batiaki ye na mapeka, atali bagalo aki nango na mapeka, bashena lataki ya ore. Roi amoni nzambe pamba na miso na ye, ya moni bokonzi ya se oyo azali kotambola na yango. Roi akamati bavaze wana, ameli yango masanga, babongeli ye soki ezalaki lumbwila to lotokila na kati. Roi kamati vase abeti na moninga esika baki na pembeni bakoseka. Roi lobi luzingu la muntu, boye bazalaki ne balobi kopo, luzingu la muntu kopo, luzingu la muntu kopo. Roi yebaki ete oyo azali kosala ata ele roi azali komona ye. Roi yebaki ete oyo azali kotumbola komona ye El Shaddai. Roi yebaki ete oyo azali kotumbola azali Jehovah Sabaoth. Petango asirisi komela ye, roi asirisi komela na banzengeneke na yebo bazaki na ye. Roi akei kosala encore l'inadmissible. Boyo kanenge Bible ezali kotalisa. Ne craignant point Dieu, et ils louèrent le Dieu d'or, d'argent, de rien, de fer, de bois et de pierre. Ako banga nzambe te, akei na se ya kwiti, akei kokumamela bikeko banzambe ya barandeko. Donc akamati asuye nano bakoupe oyo ezalaki ya sacerdoce ya nkolo, pe akei na se ya kwiti, akei kotumona nzambe, parce que nzambe alobi moi je suis un Dieu jaloux, je punis l'iniquité de père en fils jusqu'à la 3e et la 4e génération. Mais malgré cela, bangi roi yebite ke nzambe azali jaloux alingaka te ke bakumisa nzambe ya bokeseni apart ye. Roi akamati akei kokumamela bikeko na ye na ba collaborateur na ye na ba invité na ye, bakei kokumamela bikeko ndeko molingami. Bota lelo ke salama ki nesika wana. Po ete roi bosanaki ete pema oyo yazali ko pema ezali ko wute pa ina ete nzambe akoyi ko retirer yango na seconde. Kasi roi asalaki oye comprometaki vraiment ye na miso na bato pe na miso na nkolo. A s'enfonçaki encore na masumu na davantage. A sali maye tata na ye Nabuchodonosor alekaka na kosala ndeko molingami. Parce que otali bomo ya Nabuchodonosor, otali bomo ina ye Belchestar, baza ko kutra na bomoko spirituellement. Roi ayant bu avec ses hôtes,
Malgré qu'il était sur cette terre des hommes, physiquement, mais spirituellement devant l'Éternel, il fut un vase à usage vil. Alléluia. Roi Meli, roi Mikumisi, roi Mimoni, ngai nazali roi, oya kolobana ngai nani, oya kosala nini, oya kofungola mbanga nani. Kasi roi akobosa na tango yaza koloba wana tanga komela na se ya kwiti, azalaki lisusu na valeur te na miso na nkolo, asili ekokoma déjà vase ya papier ya usage vil ndeko molinga mi. Parce qu'il a marché avec le sien à l'encontre de la volonté de Dieu. Pour être à tamboli, nanzele ya bokeseni na ye, na bo bazalaki baninga na ye, ba collaborateur na ye, bo bazalaki ba invité na ye ba roi basusu, bo bazalaki likopa na bango ya molili, pona kende kokuma mela bikeko, roi ayebaki tete, oya pesi epema na bomoy, ete atambola, ete amela, azana bomoy. Na yango bazalaki bateau bazali ko souffrir, ko vivre na kati ya égarement de komolinga mi. C'est pourquoi 1 Pierre 1, 18, la Bible dit, vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous aviez été rachetés de la vaine manière de vivre, que vous aviez hérité de vos pères. Pour être le lenge roi, azalai ko vivre. Le lenge roi, azalai ko se comporter. Le lenge roi, akamati ba coupe. Oyo tata na ya yibaka, kuna na Jérusalem na temple. Roi akamati yanga melina yango masanga, na ba ndumba, na ba makango, na ba collaborateur na ye. Roi bosani, kete makila na elonga. Oyo ezali ko ganga kuna na trône céleste. Ezali pona baye, bazali ko tambwa na bo yenge bene. Kasi roi akanisa kete ye asimbi maso ya kokina maso kasi abosani ete pema na bomoy oya tambola kanangoza ya yete e bosani ete tatana na Bukanestar azalaka pe roi asalaka oyo epesaka lokumu te na miso na nkolo kasi suka na yango pema na yemo ko na Bukanestar akowa ko simba yango te pe alekaka na kokufa na yango bien aimé. Dépouillons-nous du vieil homme. Les temps sont courent si vite, bien aimé. Les temps sont mauvais. Les signes apocalyptiques commence à se manifester, bien-aimé. Jésus-Christ reviendra comme un voleur. Personne ne connaît l'heure, les jours, ni la seconde. Moto ayebite mokolonkolo Yesu Kristu akozonga. Yesu Kristu Bible alobete nakoya lokola alobete nakoya lokola moyibi. Même ngai moko Yesu ndenge na baki na bayekoli na yete ngambo nde nazabu na yebite moto ayebile lokona mokolo wana pe ngunga wana kaka tata na ngai. Alors esengeli na biso toleka na kobongwana tolongwana vi na biso tozali na yango tokoma na vi ya sikakati na Yesu Kristu ndeko oyo nyonso tozali kosala na se na moi ezali malamu kasi soki tokosala oyo ezali kopesa lokumu te epai na nkolo tokoregrete yango po ete moto wana oyo ekomami na makomi na emoniseli ya apokalypse ezali moto oyo ekobandaka kopela kotumba butu na moi kimi ekozala te kati na bomoi na yo na yango esengeli na biso totala nouvelle Jérusalem totala lobi na biso ekozala ndenge nini kozala na mbongo na sei ezali malamu kolia komela ezali malamu kasi esengeli na biso koyeba kotala direction nini biso tokokende soki tokufi tolongwe na se na mokili oyo lobi vi na biso ekozala lolenge nini. Belchestar batumbelaki ye bataba, Belchestar aliaki bakalingelaki ye bamakayabu, Belchestar baselaki ye bakwango ya frère oyo uti kobima na moto aliaki asepelaki pilipili oyo ya kotumba ya kobweta aliaki kasi suka na yango Belchestar ayebi teke mokolo na ye kokoka oyo okende kosufrir na yango esengeli na biso likambo oyo ezala témoignage kati na bomoi na biso po ete tinda biso ndeko molinga mi toleka na kozwa ekateli toyeba maito kosala na maito kosala te to éviter oya mabe to tambola na bolingo to tambola na molimo ya kosunga baninga na kozala na bomoko po ete soki bolingo ezali te ekozala mpasi mingi na tina na biso ndeko molinga mi. Belchesar alobaki luzingula muntu kopo luzingula muntu kopo kasi tango baza kosepela tango baza kosala bikobo bondumba oyo yali kosala na yango kati na palais royal oyo yali kosala na yango na banzengeneke bayebaki te ete décision ya nkolo ekozala po ete ye azali ata eleroy azali komona oyo nyonso tu biso tozali kosala na se na mokili oyo nyonso ya mabe nzambe azali komona oyo nyonso tokosala ya bokeseni nzambe azali kotala suka na yango ndeko molinga mi
et cause à la réalité, tu vas regretter plus tard. Pendant que Nazari ko salambela, Nazari ko ganga en tant que sacrificateur de l'éternel, alléluia. Bon se dépouiller du vieux homme, bon bongwana, bon landa Yesu Christo, bon tale kurus na Yesu Christo de komoningami. Vie ezali malamu. Et sengeli kozana mosolo. Pouete, ou l'or l'argent appartient à l'éternel. Et sengeli bolata kitoko, bolia kitoko. Kasi boye baete, Yesu Christu, mwana nanzambe na bomoy, azana bomoy, azali ko benga bino, alingete bo pousa ne pa inaye, boye na bo moko, na bo solo, afungweli bino motema na ye, alobiete, qui toquera la porte, je l'ouvrirai. Bozala ne garemate, kasi bo bila Yesu, pona bo regretter na mokolo wana te. Thomas Paulo ateyaki liloba na Nzambe. Thomas Paulo asalaki ba miracle. Kutu koleka biso ndeko molingami. Malobi ete sengeli na ngai na bunda pona kokwa motole parce que le royaume des cieux, chers amis, chers frères et sœurs, ce sont les violents qui s'en emparent. Bato bazali molende, bo bazali koika mpiko kati na Yesu, bo bako tambola na bo pikiriki spirituel, bo bako tambola na bo yenge bene, bangonde bato bako kende un jour ko souper na mesa na bomo na nkolo Yesu Christ ndeko na ngai. Personne ne connaît ni l'heure ni le jour, sauf mon Père, alléluia. Et la Bible dit, car les yeux du Seigneur sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs prières. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Alléluia. Ah, la Bible est contre les anines. La Bible est contre miso nankolo ezali kakapo ekotala bele bayenge bene. Kasi boyo bazali bayenge bene pe matoi nankolo ezali kotala matoi nankolo ezali koyoka libondeli ya moto oyo ezali moyenge bene. Moto ezali moyenge bene nikolo banini. Moto atambolaka na kobanga Nzambe. Moto atambolaka na ainsi de l'Éternel. Moto atambolaka na moto na molimo mosantu. Moto na molimo mosantu epunza punzaka kati na bomo na ye. Azali moto oya bomaka bato te. Azali moto oya nyokolaka bato te. Azali moto oya violaka te. Azali moto oya azali moyibi te. Azali moto oya kotambola na bo pikiriki. Oya azali kotambola na bo yenge bene. Oya azali kotambola na foi en Jésus. Oya tonda kati na bomo na ye. Yende moto ya lolenge wana. Miso na nkolo ezali likolo na ye. Soki asali libondeli nkolo akoleka na koyanola. Puete azali kosala kosepelisa nkolo. Ndenge la Bible lobi ete fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Na yango soki ozali kosepelisa nkolo oyo posa ya bosenga motema na yo, nkolo akoleka na kosunga yo ndeko molingami. Tobongwa na ndeko. Ngonga ekomi ya kotanga ndeko na ngai. Na yo na ngai esengeli tokwa ekateli na mokolo na lelo. Toyeba nini tolingi, pe nini tolingi te ndeko molingami. Poete Bible lobi, mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Donc, ceux qui ozali kosala mabe, ceux qui ozali koumela na mabe, yeba ete Nzambe azali kosepela na yo te. Esengeli na yo, soko ozali koyoka ngai sasa yipi soko kolanda ngai, ubi kolanda eloko na tie oyo nkolo ona azali koteya oyo, esengeli na yo kobongwana. Changeons nos vies. Suivons la bonne voie, la voie de l'excellence, pour jouir de l'accomplissement de la gloire de Dieu dans ta vie. Parce que dans Matthieu 13 et 49, la Bible dit, il sera de même à la fin du monde. Les anges viendront séparer le méchant et le juste, et ils les jetteront dans la fournaise ardente, où il y aura de pleurs et de grincements des dents. Alléluia. Bible ekotali sa ete na mokolo wana oya suka banzelu bakokita pona koya kokabola baye bazali kati na Yesu na baye bazali epai ya moyini shetani. Na yango esengeli na biso toleka na kozala mayele po ete na mokolo wana Bible ekotali sa ete kolela ekozala ya kokamwa ndeko na ngai. Na yango esengeli na biso toleka na kobongwana. Ce qui veut dire séparer le bien et le mal. Le vase d'honneur et le vase à usage vil. Ceux qui ont accepté notre Seigneur Jésus-Christ en esprit et en vérité comme leur Seigneur et Sauveur. Et ceux qui jouissent d'arbitraire à la mamelle d'égarement du fils de la rébellion. À vous de choisir, bien-aimés, entre Dieu et Mammon qui est Satan le diable. Car l'ivraie et l'hébreu,
seront séparés et tamisés, séparés, bien-aimés. Donc, Sengeli Nabiso, to yeba o tozali kosala, to comprendre o tozali kosala, moto na moto sa l'examen ya conscience na ye, ndenge bozali kolananga isa sa yipe. Ata la conduite ya vie na ye, et que makambo nga nazali kosala, na ko sepelisa nkolo tote, ata la plaisir terrestre na yo yaza nango te, ata la bomengo yaza nango te, ata la o yazali ko vivre te za pasi ya nango, mais ata la ete makambo nga na kosala, mbuma oyo nga nazali kolona, lobi na yango, eske na kobuka eloko nini mokolokolo yesu akoya. Esengeli na biso ndeko molinga mi tozala mayele na mai tozali kosala. Sinon te tokokoma ba vase à usage vil. Ndenge natalisaki bino basani ya mbele ya papier ndeko na ngai. Si Daniel fit un vase d'honneur parce qu'il craignait Dieu et marchait selon sa volonté, voire même la femme de Nabuchodonosor avait plaidé pour lui à la place des enchanteurs auprès de son fils. Eli Kolobanini. Et Daniel azalaki moto o azali ko tambola na nsili de l'Éternel. Daniel azalaki moto o azali ko limbola bandoto. Daniel azalaki moto o azali ko sala bikamo ye bele poete azalaki na nsili supérieur ayikali ko sambela 3 fois par jour azalaki moto ya kosaka na ye tende konangai. Na yango mama ya Belchestar o azalaka mwasi ya Nabuchodonosor tangu Belchestar akutamaki na problème songolo wana moyena kote ate puisque ya prédication mo monene tokoke na ombala sima alobi na alobi na mboka oyo ezali na moto moko azali na kombo ya Daniel azali moto oyo tata na ye ase confiaka et tata na ye ase confiaka pa na ye pe akwaka e yano na problème oyo azali kokutama na yango. Alors esengeli to benga Daniel ayi apona asunga yo na problème oyo ezokutama kati na bomo na yo. Pona nini esalaki bongo po ete Daniel azalaki vase d'honneur, Daniel azalaki makolo na Shilo, Daniel azalaki makolo na makolo ya Jehova Elia, Daniel azalaki kotala seko ekulusu na Yesu Masia pona komikitisa ko bondela koluka présence na molimo mosantu epunza punza mikolo nyonso kati na bomo ene ya mokolo makolo ndeko na ngai. Daniel azalaki vase d'honneur na miso na nkolo. Alors makambo oyo reine alobaki tanga za ko la Daniel oyo azali veuve ya roi Nabuchodonosor ayebaki ete banganga bazalaki pembeni ya mwana na ye, banchanteur bazalaki, baoccultiste bazalaki, bato asoloka modele bazalaki, mais reine wana akipe bango te akei ko la Daniel oyo azali kotambola na ainsi dit l'Éternel. Donc, esengeli likambo oyo moto na moto asa l'examen à conscience na yende komolingami. Daniel lui accomplit sa mission auprès du roi et fut élevé puisqu'il fit un vase d'honneur. Alléluia. Il avait un charisme exceptionnel et constant à sa façon d'être. Mais tous les enchanteurs et les autres qui étaient auprès du roi furent des vases à usage vil, qui ne voyaient que leur ventre, projetaient des visions mensongères et prophétisaient le dieu Baal. Donc, Eli Kolobanini, boyo nyonso tu balaki banzengeneke ya roi Belchestar, boyo nyonso tu bazalaki ba conseiller ya Belchestar, boyo nyonso tu bazalaki kosala bonganga, kosala bwanga na bomo ya Belchestar, bango nyonso tu Nzambe ayebaki bangote bakomaki ba vase ya usage vil. Même mon pagano oyo azali mama ya Belchestar aleki na kotatola Daniel, aleki na kotatola mai Daniel asalaki epai ya mobali na yo akufaka. Na yango biso ndeko molingami esengeli te tozo ekateli na mokona lelo toyeba le makambo tozali kosala est-ce que ezali kokokana na ainsi dit l'Éternel ou bien tozali kotambola selon le train de ce monde. To bongo na ndeko bongo na poete o tozali kosala ezali malamu tende konangai. Soki na kiri sona ndakisa mosusu. Joseph fut un vase d'honneur en Égypte, à la maison de Potiphar, à la prison et au palais royal. Eli Kolobanini. Joseph azalaka mwana ya Yakobo oyo bandeko na ye batekaka. Joseph yende mutu abanda kotonga monene ya engumba ya Israele na mboka ya Ezipito.
Joseph azalaka moto oyo azalaka kotambola na kobanga nkolo. Joseph azalaka moto oyo mwinda na nkolo ezalaki kopunza kati na bomoi na ye. Alors, nandako ya Potifar, mwasi ya Potifar lokola monaki Joseph azalaki elega mobali kitoko, alingaki se abimaka na ye na mwasi na mobali akwesa ye na ikobo. Alors Joseph vandi atali ekulusu na Yesu. Alobi oyo yo kolukela ngai, Yesu atindaki ngai mission yo kolukela ngai te. Ngai nazali moto o na kotambola na boyenge bene. Ngai na yali moto o nazali kotambola na bwanya na boyebi na bokebi pe na bososoli na koiko kota na makambo ya bikobo te. Na yango Bible kotalisa ete Joseph abandaka mango pona kokima mwasi wana. Batalo na eza ko beta tina dikosi. Kutu soka beta ki libaku engeko kozala pasi mingi na tina na ye. Po etazali kokima alingi kimi masumu ndeko na ngai. Aboyi bondumba abandi mbango akimi ndeko na ngai. Alors ndeko yo na ngai. Soki okutamaki na kaya ya Joseph, okei na ndako ya mozui, okei na ndako ya mozui, eke mwasi bali bato ya mbongo, yo okokende kolima kosangana na mosungi ya mozui, pona kolanda ba bien terrestre, ou bien okoluka, ba bien celeste. Esengeli moto na moto, amituna na esika wana. Na prison, asali prophétie na kati ya prison motaloti ndoto, alimboli ndoto, pe oyo ya talisi na ainsi dit l'Éternel, batongo babima, bakutami na makambo oyo Joseph alobaki kati na bomoi na bango. Pe Bible kotalisa ete Pharaon akomaka na problème, tanga komi na problème. Aluki na bandoto na lotaki aluka solution amonaki yango te. Kasi bato oyo Joseph asungaki na kati ya prison, balobi toyebi moto moko azali hébreu. Moto wana azali na mayele moko oyo ezali ya basantu, azali na mayele moko oyo ezali na molimo mosantu. Tango tovandaki pembeni na moto wana, tokoyoka moto ekobima na nzoto na ye, ezali kotumba biso. Moto wana azali moyenge bene. Soki tokoki kokamata moto wana, yenda kopesa yo eyano na ba problème oyo oza na yango. Roi lobi ya solo, Pharaon ya solo, boye na ngai moto wana. Aza wapo aza na boloko, baki ko Joseph. Joseph aya boye, alobeli bango ba problème yaki na problème ya Pharaon. Pharaon avandi akwenkata. Joseph atei bango, apesi bango enseignement ya cours économie céleste. Pona kotalisa na bango na tango ya elanga pe na tango ya mpela na tango ya bozui pe na tango ya bozangi lolenge ni esengeli ete to sala stratégie ni esengeli na biso kosala po ete pasi ekutama na kati na Egypte te po ete pasi ekoya. Alors vision oyo Joseph alaki na yango wana ezalaki molimo na Nzambe nde opelaki kati na Joseph pona accomplir mission messianique kati na ndako ya moini shetani oyo azali akoliti ya shetani Pharaon po eta yeba Nzambe na lola aza na bomo po eta tatola oyo ngana zana ngo ya bikeko baza na valeur te po eta tatola oyo azali kati na Joseph aza na bomo il est le créateur de l'univers le seigneur du ciel et de la terre ezali nde ye oyo ngai na sengeli na ngai na landa. Nantika bato ya soloka bo bakoyela bokeseni pembeni na ngai ba conseiller ya bokeseni na bwaka bango libanda ngai na tala ekulusu na Yesu Kristo pona kokwa eyano na ba problème na ngai. Job fit un vase d'honneur malgré le vase marin qu'il avait vécu dans sa vie, mais sa foi était ferme envers le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Awe kotalisa nini Yobo azalaki moto oyo azalaki kotambola na kobanga Nzambe. Kasi tellement azalaki docile, tellement azalaki moyenge bene na miso na bato pe na miso na nkolo, Satan akei koyebisa Nzambe alobi na ye Yobo wana akobanga akosala boye po ete opesa ye bomengo. Kasi soki okamati opesi ngai Yobo na sakana na ye okomona kowanga na yo. Nzambe alobi na ye kalor kamata sakana na ye kaselo komoko okosimbaka molimo na ye te. Alors Yobo amoni mo pepe ko bete na kate kwanda ko frapper bana ba problème biloko ko beba tout ça. Moi si alobi na Yobo alobi ngai na yaki koluka. Nga naza na mama na ngai, nga naza peut-être na papa na ngai na bandeko na ngai. Alors esengeli na ngai ete ngai na luka ndenge nini ya kubikisa pete ngai na yaki awa libala ya boumbu te. Nga na yaki awa te pour le bonheur et pour le pire. Nga na yika po na bonheur pire etali ngai te. Alors soki yo boy ko modir Nzambe na yo ndenge moini Satan obi na biso te soki to modir ye akopesa biso koleko biso to yaki na yango alors nga na botika yo nga na okine na ngai.
Yobo alobi na ye mon rédempteur est toujours vivant et il se révélera les derniers jours. Na yango atelemaki ngui na maloba na ye, atelemaki na fermeté na liloba na ye, oyo mwasi ayaki na ye pona koluka kokwesa ye na mobulu, atiaki yango pembeni, pe miso na ye ezali kotala seko ekulusu na Yesu Kristo, pe Bible ekotalisa ete alongaki moyini Shetani. Pe Nzambe apesaki ye bozwi, koleka bozwi oyo azalaka na yango avant, pour ete Bible lui fait de l'Éternel te délice, il te donnera ce que ton cœur désire. Donc yobo azalaki vase d'honneur na miso na bato pe na miso na nkolo ndeko moninga mi. Ezali eloko moko ya motu ya ndeko na ngai. Un vase d'honneur représente la lumière de Dieu au milieu des ténèbres. Homme oint du Saint-Esprit est un homme averti qui voit le mal de loin, qui accepte un compromis responsable, conscient de ses actes, qui sait dire oui à la place de oui et non à la place de non. Ou compromission que je pourrais qualifier de nécrotique, sans fondement spirituel. Il construit constamment pour le bien des autres et ne trahit pas sa conscience. En cas de problème, il sait unir le sien pour apporter la clarté, la lumière, l'unité et la paix. Au cas contraire, il change de cap et devient un vase à usage vil. Eli Korobanine. Eli Koroba ete moto oyo azali vase d'honneur, azali moto oyo foi na ye ezali bâti sur les rocs. Moto azali vase d'honneur, azali moto oya kotambola na ainsi dit l'Éternel, azali moto oya kotambola na bo yengebene, azali moto na molimo na ye akotambola na bo pikiriki, azali moto oya bangaka Nzambe, azali moto oya azali litatoli ya Nzambe na miso na bato. Alors, soki likambo songolo ebimi, soki sepelisi conscience no bete likambo na sepeli na yango, oui na ye tikalaka oui, pe non na ye tikalaka non. Po ete oyo azali ko dégager, ezali moto na molimo mosanto nde moto ezali ko recommander, ezali ko punza kati na ye, pona ko yanola oyo aza okutama na yango kati na bomoi na ye. Alors, moto ya lolenge wana, oyo azali ko sala na bosolo, azali babengaka vase d'honneur. Un vase d'honneur doit être taillé pour avoir une forme. C'est comme l'or, l'argent, le diamant, et j'en passe. Surtout l'or, l'argent doivent passer par le feu pour donner plus de forme. Après, ça va donner l'éclat. Donc, une transformation que ces derniers vont subir, sérieuse, pour être et valeur, peut être comme la mise sur la bateau. Ce qui veut dire, le feu représente le brisement et la présence du Saint-Esprit dans la vie de l'homme. Eli kotal sanini, moto fa le kana brisement, moto na molimo santo, et sengeli ete e opere kati na bomo na moto. Po ete soki yo moto, pour ndakisa ba pesi awa, il y a surtout l'or pe l'argent. Po ete or ce que ezali brut po ete ezwa forme malamu esengeli ete leka na moto po basala na ngonda kiza bijou bien chaînette eloko moko songo bakito dazo esengeli ete eleka liboso na moto. Donc ko passer na moto elingi kotalisa na vie ya moto azali vase d'honneur, elingi kotalisa il faut moto ozwa brisement. Soki yo moto oyebi nano Nzambe te, il faut ozwa brisement. Moto na molimo mosantu e brise yo, pe présence permanente ya molimo mosantu e vanda kati na bomo na yo. Wana nde yo kozala moto oya kozala la qualifier oya kotambwa na kobanga Nzambe. Po ete soki présence na molimo mosanto ezali kati na bomo na yo te, okoyeba ma yozali kosala te. Esengeli na yo ozala une personne transformée en Jésus-Christ pour plaire au Seigneur qui est ton Dieu bien-aimé. Alors, comment devenir un vase d'honneur? Avant de devenir un vase d'honneur, l'homme animal doit se convertir. Accepter le Seigneur Jésus-Christ dans sa vie comme son vrai Seigneur et Sauveur. L'homme doit se débarrasser des désirs de la chair, des œuvres de la chair. Comme nous dit Galates 5, 19, 21. Ça, vous pouvez le lire après. Soki yo moto,
olobi ete lolengi nini nga na kosala po ete nakoma vase d'honneur. Esengeli na yo osepelisa Yawe. Esengeli molimo na Nzambe evanda kati na bomoi na yo. Soki oyebi nano Nzambe te, esengeli na yo koleka na koyambola, koleka na kotubela, kokwa ekateli kati na bomoi na yo, ete yo bila Yesu Kristo azala mokonzi pe mobikisi na yo na bosolo pe kati na kondima ndeko na ngai. Pe kotika oyo nyonso to ezali ya bokeseni, oyo ezali kopesa yo lokumu te na miso na nkolo, oyo ekomami bokutanga na Biblia na makomi na Galate 5, 19 et 21. De là, okomona, okobongwana, okokoma moto, oyo ba fruit de l'esprit, ekovanda kati na bomoi na yo ndeko na ngai. Okozala moto, oyo kozali tatoli na miso na bato, moto yon soso ka tele koba, bomoni ndeko songolo, azaka moyibi te, azaka assassin te, aka kusala bato boye te, mais ndeko wana leki na kobongwana. Tala makambo ndeko wana sali, tala makambo ndeko wana lobi na nga, tala nenga teinga, wana ndele kotalisa ke moto yo aleki na kobongwana, alongwe vase ya usage ville akomi vase d'honneur na miso na bato pe na miso na nkolo. Zambe tata na tondio na komisio na pamboli po eto ali Nzambe. Seigneur na tiki liloba oyo na maboko na yo nkolo, oyo ebimi na ngai mosali na yo. Ete liloba oyo ekweli ko na mabanga te kasi bota mbuma kati na bomo ina moko na moko. Kolo tika ete puissance à manifestation à œuvre de la croix et accompagner liloba na ngai nkolo, ete moto na molio mosantu et accompagner liloba na ngai nkolo po ete ebota mbuma kati na moko oyo akolanda liloba na yo na kano ya nzela na ngai pona kosunga bana na yo nkolo Nzambe na ngai. Na yango na ko baby sa puissance nyonso tu oyo ko marcher à l'encontre ya liloba na yo na kombo na Yesu Kristo mwana na yo na likinda na ko baby sa pe kotina yango bisika bisangi mai tata zwa lokumu zwa nkembo po etozali Nzambe malamu ainsi prier amen.